Bana mama bozali famille libota boni bino kuna nzamba pambola bino bino saki mondial bana mama kolala kolamuka bana nyango kolala kolamuka tozo ibate to kima wapi mondo ekomi bungula bungula bana mama bomona awa basango to bana nona basango obayela kabiso mara mwanzambe basango ba osuwa na kuna na ndenga kusakana te nanya osala culte nanya kosala culte bo simba boke bo mona susu moko ya biso ya célèbre ya makasi makamni ya zosala ba séquence a vidéo ezali bo tala ya mona boke binyoso ba sango ya mindele bazala kaka kolesa bato kominyo bazala kaka calme calme bazala kaka moko ndiazala na bino oyo tokomo mona ba sango batamangala kopesa bato baloso na ba mungwa kopesa bato ba parfum ba pakola coupe sa batou ba l'huile en tout cas makamango ya nzambe ekomi luka nzambe na ndenge na yo tisser relation na ona nzambe pokulu tokomi kwa kozika moto tozo yeba te tozo kende wapi basango bakomo bunda l'église catholique pokomona susu ya biso ba célèbre li susu ya biso oyo kutu toloba li susu te eza ya koyinda ya koyinda beaucoup mona basi ya ba pasteur mikolo yo banginzi ko bwa ka babiloko na bango libanda ba mama pasteur bolanda na bolanda. OK, donc voilà la vidéo de deux prêtres qui se battent pour une histoire de apparemment de leadership, c'est-à-dire c'est moi que je dois faire, c'est non, c'est moi, non, c'est moi, et c'est moi, tu me connais. Bon, vous êtes devant des illustrations de Jésus, Jésus blanc, vous êtes en train de vous battre, vous deux noirs, en train de vous battre devant le Jésus blanc. C'est quel enseignement vous donnez à des fidèles? C'est quel exemple vous donnez? Vous, des vieillards comme ça, en train de vous battre. Donc, ça prouve même que ce que vous êtes en train de faire à genoux là, c'est de la mascarade. C'est juste les finances qui vous intéressent. C'est ce que je dis toujours là. La tradition unit, la religion divise. La religion divise, la tradition unit. Regardez-moi des vieillards comme ça, en train de se battre devant des fidèles, devant l'autel où ils viennent prier leur Dieu. Le blanc même qui est dans la photo même que vous avez, Jésus là même là, il se moque de vous. Là, il dit voilà. C'est-à-dire que même encore, où on doit dire c'est un endroit saint là, voilà ça encore, ils viennent se battre là. Tellement ils sont ridicules. C'est pour cela toujours je vais les dominer. C'est tout de suite là. Ouais. Pour des futilités comme ça, vous venez vous humilier comme ça, venez bafouer votre dignité devant des gens. Et en plus de cela, devant une illustration blanche. Peuple africain, réveillons-nous. Réveillons-nous. J'ai dit réveillons-nous. Réveillons-nous. On est fatigué. Une religion même qui n'avance pas, qui ne recule pas. Vous, toujours vous priez pour prier pour les péchés. Donc, depuis combien de décennies, on n'a pas fini de payer péché là. Tiens, moi, je suis fatigué. Hein. Moi, je dois à personne. Voilà. Au TEP, vive l'Afrique. Observez un peu la pratique. Ils sont pires que les païens dans leur. En tout cas, bande konange sa pasipe mawa ba influencer ba païen na comportement na bango. Bino mobo monika ka basango bazo bunda bazo wela kilte bazo bunda makasi pe basango na biso batu mwindu. Donc ba groupe charismatique na bango pe kuna pe mboto mboto ezali. Biso motuna na biso kaka bande ko tozo kende wapi. Batu ba ka kulakisa biso nzambe lelo ba kuma kulakisa ba face na bango. Ya mwana ndeko inutile oza no fana kwiti eh. Po bango mope kuna basa na makambo na bango. Luka nzambe na ndenge na omoko. En tout cas penza. Oh, frère Patrice, tango azara penda mousa ya nzamba solo na kalaloba ki nzamba otinda nzala. Nzala ya bile ite meya liloba. Oke na katholiki eloko ezate. Ozo nga naba pasteur eloko ezate. Oke na mpeva longo eloko ezate. Tozo yebate. Bozo mona siko yo. Oyo kuta celebre ya mboka na biso oya la kisaki biso bina ba miracle ndenge zalaka nzambe bosala makambwe apakuli choko apakuli choko
et bétier, bout à la soie au kenebambo kamikili, à komo ya poilongo le loko wana. Tala. Bana mama, bako saka batu boza la basantu makasi, metala bango moko vina bango bolanda. Ouais, bonjour bande konangai, bo fingi pe ya deni mingi. Botala ninga ke balongo le ba gratana o esalie awa balongo le ba gratana so tali video o kolekate fina plus ya rouge na mutema do partager video do ya denda za bo ndi kolonzondo deni lesi wabande ko yebisa batu so ke lesi wabande ko yebisa batu nzondo recevé bika meye mo ko ko ki ko bikisa chokote choko tumbie akomo ke ni ba massage partout elongi etikali ka bon sko bango ba ko ka osali sate lobby toyoki ndeko la biswa mwasi o ya bala pasteur o ya bala ka pasteur Moïse 15 ans en France ba uta Espagne ndeko la biswa ndeko bine pa ya mbili ya belle toyoki ba seme ki ne ba leki ba lobby ah ya na biso azana raison alongwa libala wana 15 ans ya stérilité bandeko 15 ans mwa si abota kate pasteur abimi l'église akikoluka solution ya mabota e pa ya mwa si mususu siki nzambe na ye akokite première fois ata na bible na ona mona te biso tobike mwa si abota kate ba pasteur ba koma osala ba défi boya obota te obala rate okobala obota kate okobota siko bimbozo ki ni pa bato ba mo baza incapable vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira bateko pasteur Moïse aza incapable pasteur Moïse oza camarade ya ndeko na biso ya tolo na se ye moko akokite mwa si 15 ans mabote za te pasteur a divorcé akimi akikote pa mon dibe mususu aoluka moko pasteur tu la mwisi ya za ya mwa si a sterilité o ya ye moko akokite po moni Abraham aki pasteur te maki moto amo ando so na nzambe quand auto sanzambe sara tikala kutika le combatte sara botaka ndini kasi pasteur awa tula mosiaza na toni kabino na ibiki yana ya izana ba vrai ya pe na ba faux wana na boite ba vrai baza ba faux baza mais toi ba kutala ba faux ba tumsu ba kota na beglise na kosa bino te babima na malédiction babima ba chance na baonyo so ba fina ba ko bakenda na ba tumsu ba kenda beglise mso so fina se kenda na mbongo ba dibi na mabonza opesa pona ni pasteur azaki sataniste pasteur Denis Les akwa pe ko longo la ba tapo ba tampo ezane ne longi ka ko so ba prophétie abatu ye wana ko moyembela ne mokili mbuta ayembela biso makambo bola kisaka batuke na sale la nzambe nde biso tozalia a na zakaka ngana kana nga fana Jésus na lingana nga Jésus Christ mais na muta mokili na pe na ba faiblesse nanga bi bongo la kisaka batuke bo ba santo likona ko bolia mbonga batu bozo mela bozo zo ba mbonga batu ke bi mbo pe sa mabuta bi mutu bolongo la malédiction mabende yangwana mabende to boya yangwana bozo la kisabato ko tsabato ba jeune prière ya ebele me bi mo bo ya bo mela bo la kisabato ko sambela bo libere batu problème na bi le sande lo koso ya mbongo bo ta la pasteur wana bande kwa pasteur wana pe odas ba so pe ko kote la he a te ipo mo si a bota kate a souffrir 15 mois kasi ye pasteur ye pasteur tanga bande ko bala mo sona onza be buta tindela ki e komi li susu le passé neza mabe Yesu aboya ki Marie Magdala pour le passé neza ki mabe bande ko lezi comprendre Yesu aboya ki Marie Magdala apakole parfum te pour passé neza mabe Yesu atambula na bananite
naiba akuto mwasi mokwa ndumba soko mune yaka rara soki nani. Mwasi oboyo kaka na Israel. Oya yambaka bespion na tangwa Josué. Po bakota na mboka ya Kana. Mwasi wana zaki moto ya Kana. Azalaka ndumba ye mtabomba kaba Josué na ndako. Ba espion o Josué atindaka. Josué ebisiye. So kito kochi na mboko wa Kana batu nyoso bakufa. Me yona famina yo abikisa famina ye. Kaka pona bonte oya salaki. Bolamu batu mingi bazutala na la grâce divine Vende TV. Botala filme na moto ya misala mabe bonte zo ganga na motema na mama toi na ye. Sala bolamu. Koyaka kepana ngato ya otika mbongo. Kende ata baso sa si obundi batu bana pasi. Meme na famina yo. Mwana mama leki akufa. Tata mwasi. Kontribuye ata na $10 o sali sakaye akindaka klasi. Lobi abima moto. Lone la banana yo. Yo vana kanaka kulie semul kuboko la mibali. Kuboko la mibali kuboko la bakamaradi za mabete. Okuta na mtu msusu, oboko liye osali ebola mwazongi selu asanser. Me mtu msusu, tango yozo oboko lae, ozo sebi sambeli. Yopi ko sebi sambeli, tiko chango mino, ozo lime mbeli. Po lobi chuba ona motema. Ah, nasali sara mtu boye. Mubali boye na boko la kaye na pesa ye mukanda. Mwasi boye na salisa kaye. Tolobite obo ya kosalisa. Me kuno zela ki ozwa retour a bolingo. Mozwi deception. Lone la nota bana babola tala baole la lipapa buketa na ijika bebe ya motivi. La gomme, oyo yo mwona hoti na tena poto kututa msusu sukola. Onka mai topo buwa karango. Eza sorti ya bana msusu. Eza penda jime westone na ye. Bana msusu eza adidas na ye. Atambula makolongolo. Na Kinshasa bino mbu mwoni boke na ijika bebe ya motivi o na chaki lobi botali. Mbu mwona. Elisa na yo melona plasa bien. Tala lelo ba mama tolo na seba komi olela. Piso to nombo na bango heureuse abala pasteur azuli pamboli. Auti na kidansese na bana 5 ba zuye. Nzo kande ba 10 ans ya ba fete ando sa la calvaire. Ya onga na lubaka ba mama pasteur mi ba okendeli felo. Na lubaka bongo pona nini ba bomba ebele. Bazo kouvrir ma be ebele. Ouzo sa l'anniversaire ya mariage ya 10 ans. Batu ba betelo ma boko. Nzo kande 10 ans ya souffrance. 10 ans moko ya ko lela. Bande ko bo partager ba video o bota la mo se evangeliste mususu a uti ko benga evangeliste a lembia yo ki mate ya mama jika benga ne va. Bon monsieur Tibambelela, tes affaires sont là. Moi je n'ai pas de tapage à faire avec toi. Je ne suis pas faite pour des scandales. Voilà, je t'avais dit que tu ne la feras plus jamais à l'envers. Je t'avais à l'œil. Voilà. Donc tu me fiches la paix comme je t'ai toujours dit de dégager. Il est temps. Voilà. J'ai mis à la poubelle dehors. Si tu peux venir les chercher, tant mieux. Sinon, les gitans, ils vont bien se régaler. Ciao, ciao. Voilà. Toutes tes affaires, j'ai vidé la maison. Pas la peine de rentrer. Pas la peine de monter. Tu me poses les clés dans la boîte aux lettres. Et puis voilà. Voilà. On remet le mal par le mal. Pas pitié pour les méchants. Fais une peste. Fais une vraie peste. Voilà, tes affaires sont là. Les gitans vont bien se régaler là. Tu viens chercher tes affaires. Monsieur, venez ramasser. Allez, allez, allez. Voilà. À la poubelle. Namba libanda babua ki ouwo. Bakomo yoka mama ijika bebe babito obomba su bato te. Na banda kubaome la badiamba. Bula kisa batu imaji na bino. Denile sa lemba lemba. Eko la kisa bata melangane ven. Eko la kisa bata salangane makambu na ye. Bapeta jine azo kota ba mule hushi. Yaonde vina ye. Bubi mana puasa. Bana mama bino moko bomoni. Ndeko mwase akrake. Buso ba evangeliste. Basi nyo sona kati eglise bakoma basi na bango bakoma na ba dekushman mama tolo na se akamu sibiso bino moko bomoni mama tolo na se akamu sibiso libalo biso tomona ki ya malonga libalo tomona ki zo tanga miel na meleki nzoka de libale za la ki ya boye
les cambobis sont tombés qui les pamboli tombés les sous camarades naïm moi c'est pasteur Moïse bien mon bon moni preuve à l'appui mais comme on a nos fanatiques fanakuiti ya lotoko ya zododo au condima na yote au lingi na oko kufana mabe ba misusu eza envoûtement ba musu pezali bandoki bango moko bango pe baza bandoki bana mama bino moko bozo mona tolo banini bokene na la joie de vivre avant la joie de vivre bokene na la grâce divine de TV bokene na IGK bébé amour TV nzamba pambola bino.